pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, je vais te chanter, Seigneur. Alléluia, oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, pour cet immense bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, je vais te louer, Seigneur. Alléluia, oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Nabelela nanye, nabelela seyo Yesu kombo na yo, ekumama. Likolo ejali evandelo na yo, papa kombo na yo, ekumama. Yawe nanga, alikolo kombo na yo. Eku mama Yawe nanga, alikolo kombo na yo. Eku mama, nanzala kina pasi Yesu yo bikisa kinga kombo na yo. Eku mama, nanzala kina pasi Yesu yo bikisa kinga kombo na yo. Ekuma Yawe nanga, alikolo kombo na yo. Ekuma Yawe nanga, alikolo kombo na yo. Ekuma Yawe nanga, alikolo kombo na yo. Ekumama kombo na yo, ekumama. Ana ane oyasika otobandi, papa. Nous te sommes infiniment très reconnaissants, Seigneur notre Dieu, pour nakobatele obateli biso. Ane oyeleki eto lokoti na 2023. Ezali na bolamu na ngai te, papa. Ezali na makasi na ngai te. Mais Seigneur notre Dieu, c'est parce que toi tu l'as voulu. Ezambe tata na komisio, zokumisa nzambe o na tongo. Alléluia, élève ta voix. Alléluia, toi qui vis au siècle des siècles, toi qui va bientôt venir le Tout-Puissant. Na tongo alléluia, na pamboli monene na yo, na kumisi kombo na yo, kombo monene, kombo eleki ba kombo nyonso. Alléluia, tozo kumisa ye, na tongo alléluia. Et mo santu na lola, zambe na boma, zambe na nguya nyonso, zambe azali kosala, obana bato bakoko sala te. Que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. Nul n'est comme toi, Seigneur, et au ciel et sur la terre. Alléluia, et en dessous de la terre, mon côté, oya lokolayo, mon côté, oya kobiki sa lokolayo, mon côté, oya kokiko kamora, lokolayo, nzambe nanga na pambolio, na komismone na yo, na tongo alelo, on a soufflé de vie, oyo accordenga, alléluia, nzambe tata, ebele ba la mukite, na tongo alelo, e tomane na bango, mbula oyasika me bakomiti na tongo alelo te. Alléluia, nzambe bakoti na bango malamu me bakomiti na
na tongo alléluia, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié, qui est comme toi, nul n'est comme toi, alléluia, Nzambe na boma, Nzambe na nguya nyonso, alléluia, na pamboli monene na yo, Seigneur notre Dieu, et peut-être ébélé, Seigneur notre Dieu, batikali komonate 2023, mais pour na bolingo na yo, koti singa, alléluia, elongo na libota nanga, elongo na bandeko nyonso papa, oh Seigneur kumama na tongo alléluia, que ton nom remplisse ma journée, et journée nanga etondisama nankembo na yo, alléluia, journée nanga Seigneur, et gloire na yo, et remplir journée nanga. Alléluia, alléluia papa, et Seigneur, gloire à yo, et que ton règne vienne, tozobélela, règne ensemble, namukolo, alléluia, merci Seigneur pour une nouvelle journée qui vient de commencer, alléluia, to pambolio. Alléluia, Zambé Tata, élève mon nayo, pété jalimo santu, que ton règne vienne, oh régner, la journée nanga, oh régner papa, alléluia, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, nabomo nanga, allez papa, na tongo, la journée, alléluia, na tongo, alléluia, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, papa, Tovandi Seigneur, Aneyasika, alléluia papa, volonté nayo, ekokisama, kaka volonté na yo papa, na journée oyo, na mbula oyo, na bomo nanga, kaka volonté na yo, tozo kumisan zombe, tozali ko adorer, car il est écrit que l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce sont là les adorateurs que le Père demande, que sont là ces adorateurs que le Père cherche. Yaya, ce que Lingi était, au mon avis, n'a échangé en 2023 comme adorateur. Alléluia. Ya maloba, et ya le embo, et ya tangupe tuzali na lisanga, oyoki nzembo, surtout ce que est bien au côté, car alléluia, l'adoration attire la gloire et la présence de Dieu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, dans la concentrée, n'attends alléluia, kolalate, bien-aimé dans le Seigneur, plonge-toi dans la prière, alléluia, dans la prière, il y a quoi adorer Nzambe, tous allez quoi adorer le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, c'est lui qui a créé les cieux, la terre et les sources d'eau, nous lui appartenons, nous sommes les troupeaux de son pâturage, nous sommes l'ouvrage de ses mains, alléluia, c'est lui qui nous a créés. Alléluia. Yepe moto akoko lobake okoki ko vivre to okoko vivre te aya soki ya lobi non na vie na yo okoyeba ko vivre susute kumama sanjulama. Alléluia, natongo alléluia, musantu Nzambe abomo idanga, Nzambe ozali kosala, obana batu bako kosala te, omama na yo, sanjulama na yo, eliki abasantu, eliki ananga, tozoko élevé, kombo na Yesu, alléluia, non seulement natongo alléluia, mais na 2023 omobimba, alléluia papa, que ton règne vienne, alléluia, au règne katna motema nanga, au règne katna banananga, et au règne katna, et na ministère oyo, au règne na katna ndakunanga, au règne na famille nanga, na bele de règne na yo, papa, et bien aimé tant tozo be la règne, elikolo ba poete, Nzambe azwa contrôle ya nyonso, 2023 nanga, na maboko na yo papa, au règne na 2023 nanga, na nyonso na kosala, na banzela nyonso na kotambula, papa yo de ozala kaka Nzambe nanga, est-ce que zo bonde la bien-aimé dans le Seigneur bien zolanda, bien-aimé dans le Seigneur, fongo la paix monoko na yo, andako bele la règne na Nzambe, andako bele la règne na Nzambe na bomo na yo, na banzela na yo nyonso, alléluia papa na banzela na nga nyonso, abele le règne na yo, na bana na ngai, abele le règne na yo, na 2023 oyo, alléluia na libota na nga, abele le règne na yo, yo de régner papa, yo de régner, yo de zo contrôle, ya motema na nga, zo contrôle, ya nyonso na kosala, zo contrôle, ya ndaku na nga, et règne Nzambe tozo belela, règne Nzambe bokonzi na Nzambe, et va
vanda kati na yo mokonzi na nzambe renya nzambe échanger nga et transformer bana nanga et transformer vie sociale nanga et transformer finance nanga et transformer nyonso et mokonzi na yo et vanda. Alléluia. n'a pas agi dans toute ta puissance. Agis, Seigneur, ne tarde pas. Oh Père, ne tarde pas. Alléluia, Zambé Tata. Tongo, Alléluia. Tongo, Alléluia. Zobé la Régnan Zambé. Régnan Zambé. Apana ministère. Oh, yo de son contrôle. Nyonso. Yaba micro. Yaba instrument. Nyonso, papa. Alléluia. Télé. Alléluia, alléluia. Ordinateur na nyonso papa, de soit contrôle. Alléluia. Yamate nyonso, soit contrôle. Alléluia, alléluia. Mon nom de Jésus, obéis la règne en Zambé. Alléluia. Père de gloire, yon de régner. Alléluia, Zambé Tata. Munguna Azwata Yota Mokote ya Vinangana 2023. Oh, alléluia, tous allez que dédié 2023. Et pas in Zambé, Seigneur, Zoa 2023 Nanga. Alléluia, Yonde Uzalam, le maître de ma vie. Ozala, Seigneur, Ozala Nyonso Ponanga. Alléluia, bien-aimé, tous obéis sous et volonté ensemble. Peut-être tous hommes qui vivent à Batmingi. Et Zali Kobongate, peut-être diable ndemutwaza. Konza. Alléluia, tozo boya ke diable a konza na bomo na biso yango tozo be la volonté dans Zambé. Seigneur notre Dieu, que ta volonté s'efface dans ma vie. Abana lingite ke munguna na lingite ke Satan a régné kat na vie nanga. Lingite yonde Zambé nanga o régné papa ozwa. Alléluia, Zambé tata et que volonté na yo esalema et place yo ozali ko régner papa et que tes volontés na yo et salima na bomo nanga na banananga dans tous les domaines de ma vie, dans toutes les circonstances de ma vie. Bondela na tongo alléluia, zala concentré konimbate kolalate bien-aimé ton le Seigneur volonté na yo kolo na bikamwa kaka volonté na yo et salima volonté na yo volonté ya mutute ya mona na mutute na sena mo non Seigneur et volonté ya kantate volonté ya démon mo côté volonté ya ndoki mo côté kaka volonté na yo Seigneur notre Dieu na santé na finance na dans toutes les circonstances de ma vie, alléluia, dans tous les aspects de ma vie, papa, soit contrôle, alléluia, Zambé, yonde, que volonté na yo esalema, yonde o contrôler nyonso, yonde o konza, havana boy kanza, ha konza na vie danga, hapana lingete, yomoko o konza, o régner, Père de gloire, régner na yo, papa, alléluia, 2023 nanga, kaka volonté na yo, Zambé tata, alléluia, na boy dicta ya munguna na boy dicta ya Satan na boy Seigneur o nyonso munguna a imposanga na boy yango na lingi ete yonde zo contrôle la nyonso yonde zo commande la nyonso papa. Oh Jésus, alléluia, que ta volonté soit faite, alléluia, ton alléluia, que ta volonté soit faite, alléluia, alléluia, papa, alléluia, bien-aimé, toujours senga sousouman ensemble, ma bé otosaki nango, na année passée, et accompagné bisoté, landa bisoté, na mbula, oh, alléluia, toujours senga, ma ensemble, tosana tango, ya tongo, alléluia, tango ya mystère, ya tongo mystère elingi koloba Nzambe moko mutu ayaka koluka biso. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur yango de tous singa grâce en Nzambe na 2023 faveur en Nzambe likolo na bombo nanga apa limbisa nga ikolo na mabenyoso na saki année passée et papa mabe wana elandanga ite papa. Alléluia, n'est-il pas écrit que il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ? Mon frère, ma sœur, ne te culpabilise pas. Alléluia. Kotalate masumo osalaki. Mais la Bible nous dit que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner. Seigneur, pardonne. Et le Dieu qui ne lasse pas de pardonner. Allez, makate ko pardonner. Et de kolanga senga, mon ensemble, senga pe la révélation. Il y a péché moko. Oui, vandakat na bomo na yo. Ok.
etan susu yango de mutu ezali komemela ngambo bondela Molimo Santo révèle-moi Seigneur papa nazana posa na se repentir alléluia na lisumoko na mabe moko na sala mais na bosana ezabetata que monde ténèbre ezali ko réclamer nga papa révéler ngai limbisa na mabe nyonso ya maloba oyebima na monoko nanga mabe nyonso na sala na ba nanga alléluia limbisa papa na trouver grâce na misunayo alléluia papa na trouver grâce alléluia zambelanga na trouver grâce au nom puissant de Jésus gracieux bomo nanga papa alléluia gracieux membre de la famille nanga bana nanga et le reste de la famille et zambetata to trouver grâce n'est-il pas écrit que crois au Seigneur Jésus tu y seras sauvé toi et ta famille et papa gracieux libota vivre le monene nayo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus trouver grâce et le gona libota langa na bana nanga na famille nanga mobimba papa gracieux biso au nom de Jésus. Et Seigneur notre Dieu, il est écrit que tu as été offert pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifie-nous, Seigneur. Alléluia. Zombe, tobanambula, yasika, avec la justification. Alléluia. Alléluia. Justifie-nous et lave-nous, Seigneur. Purifie-nous, Seigneur. Crée en moi un cœur pur, un esprit bien disposé. Sokolanga, nabasuir, ya nzoto pe ya molimo na nzela ya makila ya talo belela makila na tongo lelo makila oyo ndeko nanga na tongo na lelo. Est-ce que tu es là bien-aimé dans le Seigneur? To bandimbula sika ya kaka tongo nyonso to invoka ka kombo na nzombe afin que tozala en super forme année 2023. Alléluia. Tozo belela puissance ezali kat na makila ezala partage na biso et na 2023 o mobimba yango prière o nyonso tozali ko invoquer ko bela nzambe ezali pona mula mobimba. Alléluia. Nzambe tata makila ya talo et couvrir ane na ngai nazali ko sceller ane na ngai na makila na Yesu nazali ko tremper vie na ngai na makila na Yesu nazali ko tremper corps âme esprit na makila belela makila na tongo lelo na rythme ya prière tozobonde la paix tozoyekola ko sangisaka ba sujeté landaka kandenge tozali ko pesela. Alléluia. Puissance ya makila et couvrir année 2023 nanga. Alléluia. Couvrir bana nanga. Puissance ya makila et couvrir ndako o abele puissance ya makila et couvrir ndako o et couvrir Seigneur notre Dieu oignon setangami yanga finance nanga ndako nanga et pongi nanga santé nanga to ba domaine nyonso ya vie nanga na trempe yango na makila bana nanga na makila. Alléluia. Nzambe libota nanga na makila na Yesu puissance ya makila ezala partage nanga na 2023 o. Alléluia. Na banzela nyonso na kotambola tosopa makila na Yesu 2023 o banzela nyonso tokolia komela nyonso tokosimba nyonso ezala couvert na makila puissance ya makila et couvrir bana na ba crèche. Alléluia. Na ba école na ba voyage ba école makila Yesu ezala couverture na biso. Oh Jésus puissance ya makila na biloko bana basali koya na ba école nyonso ya monde ya ténèbres ezala neutralisé purifié sanctifié par le sang. Alléluia. Alléluia. Bana biso balia biloko mabete ezala na famille ezala na quartier. Alléluia. Ezala na baninga na bango bana balia biloko mabete tongo ya lelo tongo ya 2023. Alléluia. Merci Seigneur pour na kokabele biso ane ya sika. Alléluia. Ma puissance ya makila kobo sanate tozo bonde la ponatina makila wana pe elonga izali katina makila elonga na 2023. Alléluia. Nzambe tata na santé na finance elonga na sakoli elonga na bana nanga elonga na famille nanga elonga na ministère elonga na bandeko nyonso papa pesingai. Alléluia. Père
Père de gloire, alléluia, ilonga et accompagné moko na moko kat na biso, papa tobo i défaite au nom de Jésus-Christ, tobo i échec na kombo na Yesu, alléluia, zobondela, telema, alléluia, telema, na prière tongo, kolalate, bien-aimé dans le Seigneur, bien tes amis qu'on l'a fait, bolala qui retard, mais alléluia, mais kasomuka na prière, alléluia, au nom de Jésus, alléluia, au nom puissant de Jésus, elonga na tongo, elonga na pokwa, elonga tina sa pongi, elonga na finance, elonga na ba démarche nyonso na kosala, elonga na ba prière nyonso to kosala, elonga ikolo ya Satan, elonga ikolo bandoki ya famille, elonga na quartier, elonga partout na vie nanga na tatole elonga na musala, elonga na zotatola, kuna na likolo ba longa ki pona tira na makila, elonga wetu zali ko déclarer na tongo alelo, ezali elonga ya makila Yesu Kristo sopanaki na ngomba na Golgotha, makila ya Yesu eganga na vie nanga na tomboli mbendele oyo ya makila, mbendele ya elonga ya makila Yesu Kristo accompagner bana nanga na ministère oyo na tomboli mbendele ya makila, na porte ya ndako nanga na tomboli na tomboli mbendele ya makila, na bana nanga mbendele ya makila, na famille nanga mbendele ya makila, eganga makila, eloba makila na faveur nanga, na faveur ya Seigneur, ya ministère oyo zombe tata tole longa, alléluia, mungu na longa te, papa longa ekulusu, longa qui il y a 2000 ans passés déjà, alléluia, tole longa makila, au nom puissant de Jésus-Christ, ikola bandoki ya famille, ikola ya banchor nyonso, ya quartier oyo ba occultiste nyonso na tole longa, ikola ya Satan, ikola ba démon nyonso, ba esprit maléfique nyonso, na tole longa, au nom puissant de Jésus. Alléluia. 2023, bien-aimé dans le Seigneur, tu allons invoquer le Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit, alléluia, Morimu Santu Nanzombe, et la Tsangamakasi, na 2023, Nazala Lembate, et 2023, et la année, ya réveil spirituel, et la année, où nous vive ta grandeur, ta gloire, alléluia, alléluia, Molimo Santo, répands sur moi l'onction fraîche, ton disangai, alléluia, papa, ton disangai na Molimo Santo na Nzambe, pedi sa moto katinanga, et pona makamba Nzambe, et motema epelanga, alléluia, pedi sa moto, Molimo Santo na Nzambe, pedi sa moto, nazala, moto, pona makamba Nzambe, alléluia, pour union se tanga mi Nzambe, motema nanga epela, au nom de Jésus, pour servir le roi de rois, le Seigneur des seigneurs. Alléluia. Est-ce que tu es là? Mon frère, tu es là. Ma soeur, tu es là. Petit tobele là. Molimu santu na tongo alléluia. Alléluia, papa. Na tambula na ténèbres, soki mukete. Na tambula na ténèbres, papa. Na tambula na ténèbres, lumière na yo, cher Saint-Esprit. Et briller, katna bomo nanga. Molimu santu. Regarde, oh Père, si je suis sur la mauvaise voie, cher Saint-Esprit, conduis-moi sur la voie de l'éternité, conduis-moi sur la voie de l'élévation, conduis-moi sur la voie de la crainte de Dieu. Alléluia. Sur la voie de Yomokozo Bakisa, Vanini Oyolingi et Teomona, Molimu Santu Amemayo, Memangai, Nanzela ya discernement, Memangai, Nanzela ya élévation, Memangai, Molimu Santu, na 2023, Nanzela ya réussite. Alléluia. Alléluia. Et Memangai, na vie de prière soutenue. Alléluia. Memangai, Nanzela. Alléluia. Yamayele, Yabwanya. Alléluia. Memangai, Nanzela. Yaba Banga Kanzambe. Alléluia. Molimu Santu. Dieu contrôle. Yavi Nangai Mobimba. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de révélation. Alléluia. Révèle-moi de grandes choses. Révèle-moi des choses cachées et des choses que je ne connaissais pas. Illumine toutes les zones d'ombre de ma vie, cher Saint-Esprit de Dieu, et ténèbres et régnete, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Molimo Santu Nanzambe, yango 2023, namaboko na yo,
na pesio, 2023 nanga, molimo santo nanzambe, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, tout bandiko déclaré nul, tout bandiko déclaré sans effet, oh nyonso, monguna abongisi contre bomo na biso, na 2023, oh, bien-aimé, alléluia, bandako déclaré sans effet, ma bongisi nyonso ya kanza, ma bongisi nyonso ya bandoki, ma bongisi nyonso ya monde ya ténèbres, nyonso, naye baba kombo na bino, naye baba binote, et nyonso bozali kosala sans effet au nom de Jésus-Christ. Tozo déclaré ba agenda na bango sans effet. Tozo déclaré ba programme na bango sans effet, alléluia, ba piège na bango sans effet, ma boulou na bango sans effet, bango moko bako na ma boulou wana. Retour à l'expéditeur dans 2023. Oh, alléluia, il faut to bongisa année et tant que makambo na nous et salamité, alléluia, to vanda ko anéantir yango, alléluia, sans effet, tozana nzambe na tongo alelo, alléluia, azomona mututi tangwaye, yango de na kombo na ye, yango de tozali ko déclarer sans effet, au nom puissant de Jésus, au nom glorieux de Jésus Christ, alléluia, ba janda na bango, ba programme na bango, sans effet, to déprogrammer yango, au nom de Jésus Christ, ma buluana, bango moko bako na ma buluango, ba mera na makila, bango na bango, au nom de Jésus Christ, alléluia, est-ce que vous allez na tongo, alléluia, oh bondela, alléluia, ma bondelia et bandelia mula, alléluia, ya kozanga kate, alléluia, sans effet, nyonso monde ya ténèbres, et kobongisa contre banananga, et bongisi contre famille nanga, et bongisi contre finance nanga, alléluia, sans effet, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, au déclaré sans effet, au nyonso, monde ya ténèbres, alléluia, accident nyonso, sans effet, koufa, sans effet, et te déclarant que esa kosalema atamukete, et kosalema te, kakamukano na nzambe de esalema, alléluia, mabongisi nyonso, ata onan babongisi te, kokanisa o bazali kokanisa ete pete, baya kosala biso mabe, et sans effet, au nom de Jésus, insomnie sans effet, maladie sans effet, alléluia, banyongo sans effet, pauvreté sans effet, alléluia, kaka gloire en Nzambe, et monisama, kaka gloire en Nzambe, kaka volonté en Nzambe, je suis au bon délai qui pour la volonté, année kaka volonté en Nzambe, au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, au nom de Jésus, et que nous avons ce matin, tout bien-aimé, tous allez copier sa moto pour la kotuma, misala nyonso, ya monde à ténèbres, oui, bongisa mi contre bombo nabiso, oui, bongisa ma contre bombo nabiso, tous ont déclaré le feu, je déclare le feu, je prophétise le feu, j'allume le feu, au nom de Jésus-Christ, alléluia, au nom de Jésus, j'allume le feu, que le feu consume toutes les œuvres de l'ennemi. Dans ce temps, ami œuvre, il y a diable. Et na tumbi yango, na moto, na kotongo alelo. Est-ce que vous avez là aussi au bandi kolemba? Non, les alliés bandeli ambu la kolembi sa prière te. Alléluia, alléluia. Moto na nzambe, moto na tongo alelo. Moto est-ce que ba guerrier bozali na tongo alelo, ba combattant bozali. Alléluia. Béni sa moto. Nanda kuna na kende à gauche, kende à droite. Moto, na péli sur moto. Contre ma bonne signor sur la kanza, contre banananga, contre libala nanga, contre finance nanga, moto. Oh nyonso misala nyonso o ezali déjà na kat na bomo nanga na o nyonso ebongisami na o nyonso ekobongisama le feu de Dieu, je déclare le feu, alléluia. Tomona ka na mukili babenga kango oh le feu de forêt ya nzambe e consumé matiti nyonso ya mobesu ya kokauka ya kanza o nyonso bilembo nyonso ya satan moto na nzambe na tongo alelo moto na nzambe tozana ye azalwana réalise le que le Seigneur est avec nous. Alobi ke nazomona mutute ayako utiliser kombo nanga Yesu nanga na kombo na Yesu yango na pelisi moto etumba maladie etumba kufa etumba alléluia pauvreté etumba dans ces alliés monde ya ténèbres au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Yangonde
to bandi boye tindenge to kosi sambula to vivre la gloire de Dieu. Alléluia. Moto ensemble tumba beshek nyonso, ba voûtement nyonso, ba limitation nyonso. Alléluia. Ba blocage nyonso, et tumba stérilité, et tumba maladie. Alléluia. Au nom de Jésus, moto ensemble tumba kanyonso. Alléluia. Tomana giteke Nathan ya Eli, moto ya, tumbaka na mabanga, tumbaka mai, tumbaka nyoso. Bien-aimé dans le Seigneur, au nom de Jésus, moto l'ensemble, papa, il est bon nyonso, vous allez quatre na famille, nanga, alléluia, moto ensemble, Seigneur, quartier général, il y a sorcellerie, il y a famille, nanga, moto l'ensemble, bakuta ke, moto pelaka, mais kufakate, moto ana, tozo déclaré ngoke epela, mais ekufate, tumbaka misala, 24 heures sur 24. Oh nom puissant de Jésus. Oh nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Bien-aimé, tant le Seigneur te commis na souka et a kite na biso tonga lelo metoko tanga verset moko et puis te clôturer kotika journée na biso na maboko ensemble. Bonne année, bonne année, bonne année, bien-aimé dans le Seigneur. Et n'a souhaité bino année malamu, bien-aimé dans le Seigneur. Année il y a changement, il y a mentalité, année il y a koluka ensemble, année il y a posa ensemble, année il y a kobonde la nakolembate, année il y a que ba prière soutenue, il y a que lelo, le haut et le bate, il y a que non ozobunda, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Yangonde na micro ya tonga lelo ezali mosali Philippe yangonde kolanga nazali awa peti yo nangai tomema nzela ya 2023 o nanzela ya présence ya nzambe nanzela ya faveur ya nzambe ya ke ekende tendenge biso moko tolingeli non wana nde tobandi kokomande nzambe tolingi te ke tokomande nzambe mais nzambe moko akomande biso aza liboso na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nanu osabona nanu te sabone na yo ndeko nanga soki oyebi te ndeko nanga tuna moninga tuna batu surtout soki oza na bajeune bayebi makambo mingi bakolakisa yo me méthode mosusu ya sika oyo tobongisi ezali ke etika video ekende tina suka okomona mutuna na batuni ke osabone omoni place omona place wana bakomi ke s'abonner ocliquer likolo nango osabonner facilement mais aussi à condition que ozala na moko ya ba email oyo ya Hotmail ya Gmail ou bien ya Outlook soki ozaka nango te pona ko créer yango ezali très simple yango nde oko créer yango dans moins de 5 minutes. Sango ko créer yango oti kango ezala ouvert na téléphone na yo ezala ouvert na ordinateur na yo et puis tango ke okoza nango eko permettre yo pe ozomona ndenge baninga bakomaka wana ndenge baninga ba intervenir kana obanda ko intervenir na yo facilement pour YouTube azolakisa ngai boza ebele et que bo s'abonner te me bolandaka soki osabone wana nde okobanda kokoma ba amen na yo okobanda kokoma makambo ndenge baninga bazali kosala mais nazosenga ke ba commentaire na bino bosala le plus souvent na gauche na se ya vidéo na yo okomona place ya ba commentaire à part ba commentaire oyo en direct tango okokoma yango nde mutu etikala kalibela yango wana mais ya ba chat oyo ezalaka ngai moko ntango mosusu nayaka ke natala mpona mona ndenge nini bato basali bacommentaire ezomona na lisusu te. Bien-aimé dans le Seigneur tongwa lelo toyekaka na exhortation moke afin que tosilisa journée na biso me ezala motu ya oyaka ntongo nyonso tobondela nzambe. Exhortation na biso ya tongwa lelo ezali na verset oyo totangaki mokolo ya lobi ezali na Matthieu chapitre 11 verset 12 que depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent le royaume des cieux est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Bien-aimé dans le Seigneur lobi tolobelaki pona tina yake ezali forcé mais natongwa lelo nazolobela pona tina ya ba violent banda Jean-Baptiste aya na ministère na ye
makambo nzambe ezaka susu facilité po ete bato mingi bazokanisa ke ndenge motei moko alobake majorité bakanisaka ke ntango azobondela nzambe papa apesanga mbongo ntango kaka ke afongoli misu amonaka mbongo na mesa place azali wana ntango azobondela nzambe pesanga libala alingi ke ntango afongola misu boye amona mobali liboso na ye ou bien mwasi liboso. Non, ça ne se passe pas comme ça. Bien aimé dans le Seigneur, il faut une certaine violence spirituelle, il faut une certaine violence, bien aimé dans le Seigneur, une certaine discipline. Nous devons nous discipliner. Violence wana yangwana, ko discipliner tant na yo ya prière, ko discipliner zoto na yo, marcher dans la crainte de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il faut se discipliner. Mais batu mingi ba se discipline nakate atambola kamalamu te mais abondelaka azali ko s'attendre na eloko epai na nzambe. Non, ça ne se passe pas comme ça. Et ko constater que makambo ekoya facile na po ete tokomi ko sambela loin de là. Bien aimé dans le Seigneur, évangile wana na lingi ke ezala musika na yo mais na lingi évangile ya ke ba violent o ya ke na la muka na tongo na ko bondela Dieu veut gêner. Et à part ba programme ndenge tozo l'exhibition binoboye uzala na la violence ya yo moko et tant susu butu au priaka tant susu jenakana na ndenge na yo et batu oke bazo sala ba programme pe na ndenge na bango eliko lo bateke boya susu teke to kamba binote. Non, bino soto zaliwana pona ko orienter bino mais ba initiative bino moko bozwa ba initiative pe lokola net exemple on appelle ça qui ya mwaswana ya ola bazala ki na malade ya makila mutu moko te ate ya kende ko simba elamba ya Yesu mais yemoko alobike anazokende sokika anasimbika elamba na ye nakobika. Bien aimé dans le Seigneur, pourquoi? Parce que il avait entendu parler de Jésus. Yo linga koyokate ndekonanga, la foi vient de ce qu'on entend. Yetango ayoki ke Yesu ana aza puissant abikisaka akangolaka alobi mais foule batu baleki sikona kokoma place azali ndengeni ozomona violence wana ozomona préoccupation wana yangonde alobi nazo kende et attaque na batouane a faufilé asimbika elamba abiki yangonde ba violent ya lolenge boye yangonde nzambe azana bango posa alobi ke mutu moko asimbinga wana le Seigneur de Seigneur alobi ke mutu moko asimbinga Pierre atelema alobi ke Seigneur nanga bato bele boye okoyeba ndenge alobi ke mutu wana esimbele oye asimbinga eza lokola batu nyonso te ya il faut se distinguer na foi na yo ezala lokola batu nyonso te ya fulu te lokola ba église te ya bilanda te. Non, foi na yo ezala différente. Bien aimé dans le Seigneur, on est exhortation na biso ya moke to kozongela mingi na no verset oyo ete to luka ba aspect mususu to le belango les royaumes des cieux. Depuis ce temps-là, ponanini pour être grâce ensemble et diable azana kanda makasi keno kobika ya ofele ya boye kutu ngai satan tan na salama bebo bengana ngai libela e tala siko biso kutu bakolo grâce ndenge to zonya tango na se ndenge to zanga koto sanzambe. Alléluia. Journée malamu. Papa, merci pour la parole. Merci le roi des rois. Papa, le bel abisso tango nyonso na kombo na Yesu, que ta parole habite en nous abondamment cette année. Alléluia, papa. Pour ça, ya kotanga maloba nzambe. Cher Saint-Esprit, pesa biso mayele ya kokanga ya ko méditer maloba nzambe. Papa, Molimo Santo, illumine toutes les zones d'ombre de nos vies. Alléluia. Lumière na yo et briller tout tombe la médiocrité sous-souté dans 2023. Autant blessure na ignorance te papa Molimo Santo nzambe. Alléluia. Bien-aimé to bandiko aussi ça culte na biso Père de gloire. Journée où n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie. Alléluia, nzambe tata. Alléluia, mais na nyonso o munguna salina butu alléluia. Au nom de Jésus, na condamné yango, na effacé yango na makila na Yesu, na tumbi yango na moto ba programme na ye ba janda na ye, nini munguna abongisi mukolo alelo, na déclarant sans effet au nom de Jésus. Et à la contre bombo nanga, et à la contre banana, et à la contre la famille nanga, et à la contre bas frères et sœurs dans le Seigneur. Papa, nyonso o munguna asali, so déclarant sans effet. Et ba mabongisi nyonso ba plan maléfique nyonso
aussi contre le Congo, loba moko pona tina Congo, Zambabi qui s'amboka na, atelemi saba konzi mboka, pesa bango mayele, pesa elonga, au nom de Jésus, 2023, Alléluia, papa. Ezalane ya ilonga ya mboka Congo ya armée ya Congo likolo ya banguna. Alléluia, ba bazali ko ya pete ba ya ko s'imposer ko boma ba tu pete bazo mabele confusion et nanda bango tozo déclarer ete makila nyonso ya ba innocent congolais na 2023 o eganga sous makasi na matoi na nzambe a venger le sang innocent ya ba congolais au nom puissant de Jésus. Que toute la gloire te revienne, Seigneur. Journée oyo papa, et la journée ya lumière, journée ya solution de problème na biso, journée ya réflexion, journée Seigneur notre Dieu, ya recueillement, journée ya prière, journée ya méditation, journée ya lecture de la parole de Dieu, journée ya adoration. Alléluia, journée il y a solution à ma problème na biso, journée il y a protection, protège nous papa to boy ba mauvaise nouvelle na journée papa non c'est mouine mosika na biso au nom de Jésus, lumière na yo et briller na journée na biso kimia na yo et accompagner biso au nom de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance, grâce en Zambé, et accompagner Moko la Moko Katina Biso dans l'année 2023. La grâce de Dieu, la faveur de Dieu. Alléluia. Que le Seigneur tourne le regard vers nous, qu'il nous donne tout ce dont nous avons besoin et pour la vie et pour la piété. Bon Zambé na biso ekola papa o pesa biso o nyonso tozana ngo posa pe te mitema na biso epe la moto na makamba Nzambe au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre nous localisent ce matin au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est là, bien-aimé dans le Seigneur. Bonne année, bonne année, bonne année à tous et je vous souhaite une bonne et heureuse année. Yo ozali toujours nanga yo ke okoyako koyoka maloba oyo. Alléluia, année malamu na kombo na Yesu bapote fungwa melayo grâce Nzambe zali kolona yo. Alléluia. Nyonso baporte nyonso oyo Mungu na banda kosalela pona ko détruire vie na yo et kangama au nom puissant de Jésus. Bénédiction Nzambe et accompagnez yo. Que le bonheur et la grâce de Dieu vous accompagnent tout au long de cette année 2023 au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, Tongo Nyonso Yaka du lundi au vendredi, Nangonga et à 6 heures. Était to adorer Nzambe, était to tika bareket na biso pendant Nzambe, mais tous ces mois il y a janvier to ko banda ko sala ba déclaration pour la année bien-aimé dans le Seigneur toujours possession il y a année décolanga yango deko zangate invité pe bande konsusu mais samedi na dimanche on a dit Nangonga il y a 5h30 mais particulièrement samedi ils a dit samedi il y a liboso il y a mois il y a année to le baki était to kozala sous na veiller pour être to sala ba déclaration pour la année décolanga kozangate pourquoi nyonso Nangonga 21h tozana culte, tozobenga, prière agressive du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas louper, la prière à ne pas négliger. Kozangate, mais ya mukola misatu ezalaka pona bana, pona mabota, pe pona mambala. Kozangate, ceux qui ont un problème à mambota, yaka, ceux qui ont un problème, ozana sujet na yo yakobala, yaka ete to bondelaka ndekolanga. Bien-aimés dans le Seigneur, yango nase awa okuta ba coordonner na biso nyonso ceux qui ont aposa lisungi spirituel to kozangate kosunga yo spirituellement na losambo et pe okuta numéro ya compte bancaire pe compte PayPal pour un soutien financier na yo de konanga pour na action de grâce na yo ndenge Nzambe azali ko batela et puis pour on a kosunga musala oyo ekende liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nano osabonate sabone na yo nase awa okuta
okozela ete video ekende ntina suka soki ekende ntina suka ekosenga yo osabone soki ke nano osali yango te bokende mpe na deuxième chaîne na biso LRDC TV2 bosabone kuna ndeko na nga et dimanche nyonso na ngonga 17h tozalaka na enseignement biblique kozanga te ane oyo lamuka bien-aimé dans le Seigneur yango de tant tokomi wana tokomi na suka tokutani susu mukolo alobi na nzino autre prière ya mystère ya tongo kozanga te bonne journée à tous au nom de Jésus bonne année